à tous les abonnés à M La Grâce TV. On continue à répéter Balinga à merveille, Balinga Keloko, Balinga. Toujours Moussalo Ezo Salmanaka, ta chaîne Oyo. On a fait non merci. Et puis bienvenue, les lots na télé-réalité à Papa Takinga. Tu es la bisika répétaka. Nengi naza ko évoluer. Nakati ya mboka Oyangola. Pour ebele pe balela ki non bino bolakisa biso te ba vie ya ba artiste onde baza ko évoluer na mboka o. Donc biso lelo. Tu es la Papa Takinga. Bisika répétaka. Pona ba obaebi eza na sanatorio. Donc okiti na sanatorio juste na balabala oyekenda populaire kendage congolais c'est kabola ba casquelle oba benga na strada nova pona ba obaebi juste balabala wana donc après rasta na moi tunnel moko wana na biki ba itinéraire de Jésus lekela bino bisika oyo Papa Takinga répétera toyen vraiment ko tala bango ko visiter bango ko ça bango surprise parce que ezaki il kamoto ça bango surprise ba yebité que biso il faut toya donc ko ça bango surprise l'équipe mobimba ya M La Grâce TV là je vois Akapro ya simbi caméra na moni balbi nzambe akiti na mabele en personne tozana ye na sima équipe na moni sous confrère na ngala mpanzi moke show na ngambo ya M2 Pro donc azawa na l'équipe mobimba to vraiment ko visiter ezali Papa Takinga bisika oya répétaka l'opérette ensemble na bino tozokota poto découvrir déjà ba marambo ka ndezala azala to prometaki bino pardon choses promises et choses faites déjà tobeta comment tobeta quand même porte poto zala impolite ko licença. OK, bonne tarde. Tu ko visiter bino to bida groupe ya Papa Takinga répétera awa to ko kokota. Merci. Donc, on continue bino ensemble. Bon, on a quand même place Papa Takinga répétaka. Na zongel sous tarde pour na téléspectateurs. Seja bem-vindo a vocês todos que estão a vir aqui assistir o nosso ensaio. Obrigada. Akapo na compter bino na ba téléspectateurs voilà na biso to kota pour tous déjà Papa Takinga. Ah, pana biso net biso ba hapa nzo kwetu. Hapa nzo kwetu. Non, soyez les bienvenus. Merci beaucoup. Papa moke antimi Identifier bien la personne. Alors, soit bien déjà mis, et son aîné n'est pas là. Dans le pays, là, ils sont la langue, katina lingi ofanda na ye pembeni na ngai katina lingi ofanda na ye pembeni na ya mibale soki nazwi bokono ya mibale soki nazwi bokono yokozala kaka wana mpona kosandisa ngai yokozala kaka wana mpona kosandisa ngai soki nakufi mpe na nsima soki nakufi yo motu okoleka bolibulu liboso mpona
c'est le culo. Andrea, extrêmement beau. Oh, belle fille! Oh, belle fille! Oh, belle fille! Oh, belle fille! Bonjour, belle fille! Bonjour, messieurs. Je peux savoir ton nom, belle fille? Et tu me dis ton nom, belle fille? Merci beaucoup. Mon nom c'est Andrea. Mon nom c'est Andrea. Mon nom c'est Andrea. Mon nom c'est Andrea. Je suis venu te dire que je t'aime et je veux t'épouser. M'épouser, c'est vraiment simple. Mais mon père a des conditions à donner. Si tu parviens à remplir toutes ces conditions-là, tu pourras m'épouser. Quelles sont ces conditions-là, la belle Andrea? Dis-moi ces conditions-là, Andrea. Passe me voir, j'habite à cette maison-là. Tu verras mon père là-bas. Ah bon? Moi, j'habite dans cette maison-là. Tu trouveras mon père là-bas. Oh, je passerai, mon nom c'est Akingai. Je passerai, Andrea. Je passerai, mon nom c'est Akingai. Je passerai, Andrea. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, la belle. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir, au Andrea, 7 sur 10. Oh,
Alors, si vous ne battez pas de pitié, donc voilà comment on a sali. C'est comment on se bien. Mais n'avez pas comment. Allez, au bébé, mais la côte, n'aille un André. Bah 7 points, bah 6 points, bah 4 points. Au Tamouana.
qu'on t'a vu sur scène, si aujourd'hui peut faire plaisir à ses enfants, on peut ban à comme la mission. Ça serait un grand plaisir. Mais c'est des gars, on a la côté, on a l'impression qu'il y en a qui nous qui l'indiquent. Voilà. Voilà, tu as la guitare seule. Si on entend un spectacle, dans le musicien, on a besoin de comment. C'est sur le temps où nous avons un bango, dans un bon orchestre, dans un bon groupe, va compliqué. Mokozi ya mboka okanga semeki na yo. Mokozi ya mboka okanga semeki na yo. Nakutani na tirida na nzela ye azali se kolelalela alobi pokwaki ye. Nakutani na tirida na nzela ye azali se kolelalela alobi pokwaki ye. Yaya zali makambo makasi ye yo moko benga tirida ye mokano na yo yango tokotosa. Yaya zali makambo makasi ye yo moko benga tirida ye mokano na yo yango tokotosa ye. Mosanga ki orchestre. Yo ça, il y a un zali makama, il y a joué pendant qu'on va jouer, au fond il y a un amour. C'est mal. Il y a un amour. Mokonzi ya mboka yokanga semeki na yo. Nakutani na tirida na nzela ye azali se kolelalela alobi pobwaki yaya zali makambo makasi yo moko benga tirida ye mokano to bamufana yo bando leto eza bando wemba mokano yaya zali makambo makasi yo moko benga mais oui yango osaka sika no no tiabo soko nga ndemeta ba mwana nini wana yo bandi kozela nga otemoza kozela donc tango wana okase tout, corporel, facial et koufi. Il faut jouer l'opérette, et ça à théâtre, mais chanter et danser. Vous voyez? Et moi je continue à travailler comme d'habitude. Vous avez compris? Non. Alors, c'est ça ici. Yaya zali makambo makasi ye
yo moko benga tirida e mokano na yo yango tokotosa e yaya zali makambo makasi e yo moko benga tirida e mokano na yo yango tokotosa e Sur 10, pas même sur 10, 6-0 au milieu. Quand à 6-0, c'est grave. Sur 0. Alors, jamais, non, au cas. Au cas où on va. Il vous savez, mais c'est que ça passe. C'est un conseil de respecter comme vous n'avez pas conduit à bailler pour qu'on ait un tour. Voilà pourquoi il faut qu'il me garde ma forme de bélé. Il me suit à moi.
Allez pour ça, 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 Bangi pena na própria respeito na bangi.
No, dear. Mwana oyo azangi kilo
okite basi mikoda zokoto akoluobanda lisusu awa te ngai nalobi nabanzi koyoki olobi nini bakokende ongo etali ngai nakanga biloko vous êtes capable de la scène, vous êtes la scène, vous jouez, vous êtes joué la scène. Vous êtes dans la salle, même si vous êtes au salon de la bière, au moment où vous êtes, vous êtes au salon. Et quand nous avons un dirigeant, il ne faut pas que nous soyons tirés au coca, il faut que nous coca. Quand tu as un dirigeant, Lima, Oda. Mais je, Oda. Je veux faire chanter les autres ici par surprise, qui se préparent. Parce que moi, tout le monde m'écoute. Parce qu'ils m'écoutent, il ne faut pas être hypocrite. Si je demande de venir chanter, tu viens chanter. Oh. Mais genre, je ne m'adresse pas à la presse, mais je m'adresse à autres. Ils sont là en face de moi. Il s'agit de danser, vous allez danser. Et je vous oblige de danser. Mes chers amis, je veux créer l'ambiance qui va vous couper les sons. Voilà, allons-y. 2. Senga na yo nzambe otala bapasi na biso tokosenga na yo nzambe opesa biso ile tonyokwa mipe mingi tonyokwa mipe mingi tokelinga mipe mingi Tonyo kwami akimwana akitika na bwana. Ozima na désordre.
Moi, j'ai ressenti la mort. Elle a laissé, à ce qu'il voit naïe, à qui est-ce qu'on a voix dans l'as, obligé de quitter, mais dans l'as, qu'on a voix l'unité. La camane, la malamata, sur la matière, à côté de l'ombrier. Comme ça. Les répétitions. Les amis, la mort de répétition. Et puis ça vient de nos vérités. Les amis, la mort de répétition. Les amis, la mort de répétition. Oh, on va te il a dit que je passais pour que les amis, la mort de répétition. Les amis, la mort de répétition. Non, pai. Au banganini. Não vamos agora. Pour le séqui. Me desculpa. Olhando você ganhando te zizere. Olhando kwa na nibabe ya pamba zizere. Kanda kinya to sama sona no bakina yo no bien. Oyokinga. Assassin. Parce qu'on a réclamé assassin. Il y a moi qui n'était pas Félix. Alors, il n'est pas Félix. C'est Robert ici. On donne bien. Tant que le groupe, il n'a pas même so si, tu comptes ça, mon gars, il y a un boucle sur le quai. C'est tout le monde qui va bouger. Au moins, avec qui est là. Mais bon, dans le web, il y a un médicament. Directement, on a déclenché. Ok, attention. C'est une histoire avec un Français massacré. C'est censé que les gens puissent comprendre ce qui se passe. Je demande souvent pour une fille est passée. Je demande souvent pour une fille est passée. Quand de moi fait cas pour l'amour. Mais moi pas dire mon, c'est ma pensée. Moi pas dire mon, c'est ma pensée. Seigneur. Un jour, il a dit bonjour, yaya. Un jour, il a dit bonjour, yaya. Alors, moi, plaisir, content, le col à Montréal, du bon moi. Je ne vais pas dire pour moi qui sont mon waï. Pas les pour moi qui sont mon. Oh, je te vois. Alors, vous faites des mots, perdez pas. Vous faites des mots, sur le temps, excusez. Pardon, mon frère. L'homme, toujours pas. Ça va vachement des pieds et tout. Boum, ça va. Il va nous chez lui comme ça. Souvent, lui, se sont oubliés. Si vous me trouvez, vous me tirez à choc. On me demande.
demande si va pas une fille est passé. Je demande si va pas une fille est passé. Moi fait cas pour l'amour. Mais moi pas dire mon, c'est ma pensée. Moi pas dire mon, c'est ma pensée. Il faut que nous basculer ça. Ok, on veut beaucoup de réserves. Donc on va les aider. Oh, bouger en permet. Pour ça, il est tout. Bouger en haut, bouger en haut. Non, on bouge en haut. Parce que on y a, on va attirer attention. Attention, moi qui l'ai mis dans le bassin. Oui. Alors, sur le bassin, vous avez les arbres. Pour le moment, ils ont bassin, non? Bassin, effectivement. Ils ont ma casse. Faut un exercice pour vraiment. Flexibilité, on a bassin. Mon cher, tellement que tu commences trop, tu dois après. On va danser. Non, pas danser. Non, c'est moi. Non, excusez-moi de faire la dictature pendant quelques temps. Ça, c'est vrai. Permettez-moi. Ok. Atau bukan mereka kali ini. Ya, si vous avez une fille passée. C'est demain si vous avez une fille passée. Gardez-moi fait cas pour l'amour. Mais moi pas dire mon, c'est ma pensée. Moi pas dire mon, c'est ma pensée. Eza ya biso te mais awa boye biso eza na disposition na ngai. Sera bouger te vous c'est ça né? Oh, non, il y a ton déni. C'est demain si vous avez une fille passée. C'est demain si vous avez une fille passée. Que de moi fait cas pour l'amour. Mais moi pas dire moi c'est ma pensée idée. Moi pas dire moi c'est ma pensée idée. Un jour viens dire-moi bonjour Yaya. Un jour viens dire-moi bonjour Yaya. Alors moi plaisir content le col à Montréal diplôme. Je ne vais pas diplôme et qu'ils ont besoin de moi. Pas diplôme et qu'ils ont besoin de moi. Moi mes filles là vraiment pour ma diasi. Moi mes filles là vraiment pour ma diasi. Mais moi pas courageux pour dire moi. Que vraiment fait mal, attention au stomac. Que vraiment fait mal, attention au stomac. Il n'y a pas un garçon ici qui peut comprendre. Jouez dans le garçon, ça va le garçon. Un jour, moi, moi, fille avec un garçon. Un jour, moi, moi, fille avec un garçon. Alors, moi, fâché, colère, vraiment dansé. Arrive à maison, moi, vouloir pas manger. Pas dormir, moi, tombe ça. Pas dormir, moi, tombe ça. Un jour, fille là, avoir fiancé. Moi, prenez ça. Un jour, fille là, faire ma vie assis. Moi, prenez ça, grand le cerveau.
jour finira, avoir le sainte, moi prendre ça, le représente fort. 4 jours finira, avoir bébé, moi prendre ça, un peu soulagé. Pourquoi soulagé? Parce que maintenant tout de moi. 5 jours finira au voyage Paris. Avec les pieds, oh, avec ces types-là. Moi, prendre ça, oh, moi, mourir. Moi, mourir. Moi, mourir. Moi, mourir. Qui assassine de moi, oh? Toi-même. Assassin de moi, oh. Toi-même. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Dis-moi de comment, oh. Chérie, aime-toi. De comment, oh. Chérie, aime-toi. Oh, même, oh. Directeur. Oh, comme ça, on l'a aussi. On le fera. Qui est assassin de moi, oh? Toi-même. Assassin de moi, oh. Toi-même. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Dis-moi de comment, oh. Chérie, aime-toi. De comment, oh. Chérie, aime-toi. Expliquer ça. Et il y a quand même quand c'est fini. Comment des mythos. Maintenant, quand on dit que ça, c'est tout ce temps de bosse, on va pas. Et comme il était impossible. C'est comme si la place, nous sommes sur le parce que le bâti. Ça, c'est grave, ça. Toi, il y a un mangana, comme ça, tu as vu les temps. Ok. Qui est assassin de moi? Toi-même. Et le papier, moi. Qui est assassin de moi? Assassin de moi. Pourquoi moi-même? Je me dis, moi. Mais le doigt n'a pas de petit. Tu vas aller là, tu sais qu'on peut. Tu es une maison là. Quand je mon avocat qui est à Charles, je n'ai pas dit assez. On est vraiment à la qui est assassin de moi? Toi-même. Assassin de moi? Toi-même. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Il faut regarder en rêve là. Moi qui suis haïtien, alors vivre sain. Parce que nous avons non, on a un cercueil. Donc, on a un conflit parce que la femme, moi, je suis à Idioti. Pour le banner, on a tout. On a tout, on a une voiture, on a une métier. C'est que vous avez une imagination. Je suis toujours parce que c'est beauté. Parce que je suis confirmé que d'autres et par l'imagination. Au monde des femmes, au monde des autres dans les villes. Tant que vous avez mais à un moment où vous avez un carte de cercueil, c'est qu'on fait un cercueil, qui assassine de moi? Toi-même. Mais pour ça, elle a certain que vous faites un cercueil. Et ça, il mourent. Un cadavre. Mais on a un cercueil, on a un cercueil contre un homme de mon vie. Quand on a soin, comme un cercueil, il faut l'expliquer. On finit après avoir posé toutes les questions. Allez, tout ok. Hey. Qui est assassin de moi? Toi-même. Assassin de moi? Toi-même. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Pourquoi moi-même? Parce que papa dit les mots. Dis-moi de comment? Chérie, aime-toi. De comment? Chérie, aime-toi. Sans moi payer. Alors, prends pas de toi. Sans moi payer.
à l'enfant pas de toi. Adieu, adieu, oh. Allez, Babina, oh. Adieu, adieu, oh. Allez, Babina, oh. Adieu, adieu, oh. Allez, à quartier. Adieu, adieu, oh. Allez, à quartier. Et Bobio Yaya. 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 Considérable lundi na vendredi. Pour son des élèves, lundi na vendredi, lundi na vendredi de travail. Pour le coup, on va y aller au cours de l'année, parce qu'on va faire de la bataille, la veille aux mois passe. Pour le progresser, il y a le jour où on a pratiqué un mardi, un mercredi, un samedi, au Benga, au Iposonanga, au Yémita, au Yoya, il y a que au utiliser donc magazosa sobe moya wala mbina ndama zo na ngena ko ifo parce que ngala goza bongo te ke na ba pesa au sein du pays ou la merguez le gouvernement c'est lo je vous le dis en vérité lundi na vendredi de tia on pour la mission mais ba jour supplémentaire wana il faut savoir et c'est pas seulement pour le bateau asika y compris les autres pour la ligne ba mission de poser la difficulté ndenge osali awa mo baerere ya mingi ate erere ya moke mpo na ngai ezalaka mingi nayebi te so bomoni tata ya mokande ya pekose akoti bomoni asala erere ntango so kozwi ene erere toza na expérience mingi boyaka mokolo ngo mpe soki mwa eyali so obenga so adispo nabengi mpe epai. Et puis, si on voit qu'il y a deux. Parce que souvent, il y a des moko. Et puis, ça va être dans son mari. Par contre, on voit autre. Ils sont cadrés. Ils sont cadrés. Mais, ils sont battus à bout. Il y a moi, c'est la marque. Il y a un côté. Ils sont en train de banda to wapi. Awa, so, il y a. Il y a pour y être travailler, pour avancer. Si on dit que monsieur est actuellement dans le spectacle, vous jouez. Oh là, ça va bien. Hein? Le bana qui m'a. Ça, là, mon numéro. Bon, vous êtes au moment où vous allez léger. Je vais le bana. Je vais le bana. C'est la raconte. Bala za sulala pesa mbongo te mazo sema biloko ko dia pa ni tout ça ya ko yeba tembe ya rolo ba wemba loba toke ya mikolo nyonso ya kotika mbongo koleta mikolo nyonso kende komela kaka na bar omela na bar mbongo oza kotika na bar oyo oyebi te ya bar wana epesaka eloko te oza komela masanga na mesa eza kokoma zero na ndako oza koboma bana nzala ese eza ya solo oyo baba tata oyo nalingi makambo na te tata ukebala kuna na bar wana mkomsina kosala toro kuna na kata bari keba kana yo uyuki na bala byote puya kakawa ngana jisa kayo kumina baninga basi musupena kumona bakusalisa mibali bakuteka banzunga bakusala banzunga bakudisa mibali bibi amutia muti sana moda yo bala kingatike ponga na bala kuteka kuna ya kudisa kayo na ndako yombo muzuko sesa kolesa basa mbiko na balabala sezala ka bongo nalingi makambo wana te tala soku dingite ukeipa na bino awa basi ningisa diboyi isana tangu na tangu akalateko ba mwasi afani na ndaku asila kaka mubali ya kudisa. Okay. Obi osa mutu ya province na de communes difficiles. Na bago sa l'Équateur. Ils sont tellement au sein de coloquer l'Équateur mais ozo plager sous bando. Si vous avez fait ce que vous avez mbala. Mbala. Hein? Mama ali. Olha que sai mama, olha que sai. Sai mama. Lo bana mama lo bana. Tata mobali na ngai. Luba kona kuyuka.
ozali kuya na ndako retard mpona nini soki nakuya na ndako retard mpona nini bongo yebi te nga naza mobali nasalaka mosika kuna epai nasalaka nanano na bita kuna ntina yawe eza mosika ezali mosika te yo fali koya mbangu na kati na ndako oza kotika bana nayambangwa omoni yo ndungu sali bongo sukulandi kaka makambo ya kulubananga ndenge na kubenganga wana ndako oyo bien joué kende na yo famille no bazali Marie, ça c'est vrai. Ok, yo peux ça fusionner des langues. Ah, net boy ton obimi na mbandaka okuti mbandaka mbalama bamoto okamka pa na kimwimbu eza na bakomba na kotoka ndibu okoti obimi obimba kotoka sasa kayono odefie vedi toyebi siti oza moto wana batona ndi boyebi yango te negana limisa papa na kasi ozoloba na ye limisa tata avana ye yo yi retard koya ntango nyonso retard bana bayi kolia te yoka yo yisuda oyo mukoti mukalimbala moko makambo na yo yi retard yo muyisuda ezomusisibili soko nyozisibili eza moto na mboka nini ancêtre nga wasala suku ya kimungala nga tate ya mungala to jouer na momi moko me nga zande mungala ça c'est vrai ça va terminer par une danse la danse naza disipoti parce que les réseaux ça santé ça permettre là il cause na blessure comme ça ça se fait pas na bibon faut ça se fait dans na bibon là. Mais mon cher, il faut soigner la jouer. La technique n'a pas ça. La technique n'a Bila motoka mboga. Tout ça, le coup là, maintenant, on tellement réclamé trop. Ouais, maman, elle va qui a joué. Yazoze. Yusi koli kamwe kumbini na mwana ngai. Yazoze na yobike. Soko usipilanga ndako noti. Changa lipanda ya zale. Soko lingi bongo ko bima kaka siko yo mo mi bimela. Po yo to bandi yango mi bimela nzela ezali ya kufungoma. Ta unakuta anga moko. Bon, je vous applaudis. Si vous avez applaudi, c'est que un mauvais départ. Bon, yoga. C'est ça mon yoga mon bal. Nasa mbala yo ozwa na mokongo yo pesabilité yo bangala tokota toki adezo makasi boniro osali kama malama okay ayobadi naloba yoko te ngala naloba yoko te kobona pe ngai te bete yo imongala amena imongala tata yo koleka ngala nini tata ko bete yo ozoko kosa na ndima yo te tati ngala ndima yo te omoni ngai kwa na premia na kompete takingokosi yo bimakananga na mboko mpona tata na ngai tekuladi na yo ti tata na ngai bon na ok kamaya na yo tata na yo yebisa ye mobali wana alobi bandala oyimo na ye kamaya de sima beti yo okosi taki nga na kozala oka na mokongo na sima mokongo no nakomata yo lelo nga nakomata yo soko omati ngai mpe malamu nakomata osali kaka déplacement ya mwa déplacement na mili esika voilà, donc je vois, c'est presque la fin. Tu n'as pas dansé. On peut danser, comme ça on s'aligne, nous les vieux. Oui. Il y a aussi mon cher. Venez, on va danser. Mais goût de l'île nationale, hein, bien. C'est très bien.
Querida, Angola, Camino Cunene, Angola. Une chanson patriotique. Congo, terre bénie de Dieu. Congo, terre de promesses. Congo, terre bénie de Dieu. Congo, terre de promesses. Oui, notre Congo, tu es la terre d'amour de nos aïeux. Oh, Congo, ta culture est flamboyante. De nuit de temps fait l'attente de l'harmonie. Qu'il a de tes peuples fraternels. Oh, oh.
toi Congolais, pratique l'amour de ton Dieu. Apprends le respect, l'amour de ta patrie et des autres. C'est là ton plus noble devoir sacré. Zambia batela apesa kimia ndenge tobandaki na ye tosukisi na ye tozonga bandako na ndenge ya kimia tokomona bandako mpe na ndenge ya kimia. Amen. Na bandeko bakomite lelo ntango mosusu bacontre tata maempêchement yawe asalela bango mpe na ndenge ya kimia. Sikoyo ndenge boaliaka bokeba tout droit ti bapale bokela bapale bobimela awa te ke outi awa okepai mosusu non outi awa ndako so obima na okende bimela parti epai na bino oso ozwi dega quelque part etali epai na bino enoi obanda awa ozwa dega quelque part non natikini na mboka nzambe eza matoma change oteni tozala papa takinga toyaki kovisite bango kande tolobaki deja na ebandeli toyaki kovisite bango bisika wapi barepetaka bisika basala ba ensayo na bango nde tolobaka na portugais. Alors tozala na ye justement liloba ya suka mpona accueil bapesi ya biso biso nano na part na biso tobi merci papa takinga mpona accueil osali biso toza vraiment tose sentir quand même à l'aise toye kokuta malgré na chaud mais eza ndako na yo. Pour na liboso nanu ya caméra tobiki topesaki nanu mbote te na baoyo balandi biso nde toyaki kozwa bino en show ya répétition. Boitard nanu. Boitard maman merveille. Alors on a bafani nyonso bazolanda papa takinga nini okoloba na bango? Bona ko bango tosengaka soutien ba soutenir kaka groupe bomoni ke na bandi kobunda banda kala bitumbo oyo ebanda kala misu babia takinga kufa atika akoka te mais bon bino bokite bina na terrain bomoni bina ke nazo travailler puis groupe musu peza na Congo ezo travailler musu pe yango ezali awa donc nazo ko konde ko travailler mais pona na telema pena to temisa makolo yoso mbale te mangbon ezo luka soutien na bino biso to représenter bino talent bino bo pesa biso succès. Voilà, c'est ça. Mais papa takinga to kozwa yo quand même na répétition to sentir que non aux en forme mais comment tu te sens maintenant? Mais sentir dans quel sens? J'ai pas bien saisi. Tu te sens maintenant dans ta peau ou bien moi lacune moko boyeza lisusu ndenge liboso bande kobela? Ah non, sikoyo ça va. Sikoyo ça va yaka que ça récupérer poids. Na récupérer ka poids, je crois ça va passer. Maintenant je me sens très bien, très bien. Vous allez sentir très bien. Alors, tonga toeba pour groupe papa takinga toebele yango kombote to mona aka leader yemo na telema liboso papa takinga obisono toyebi kaneton. Mais groupe na yo kombo nango ezala nini? Bon moni au départ na garda ki groupe ya kombo ya Minzoto wela. Mais si qu'on a surpris il y a quoi prendre que son atiena bisowa to comme 5 Minzoto wela. Alors 5 minutes voilà ba confusion inutile parce que miswane ou menango te eza biloko lokola moko na yebi yango eko ba créer on a tongo na midi ba ko sala sembler ko vivre na poka ba kofi siko ba groupe yango ya banani finalement to ba po kolo Minzoto wela to yebi ke eza yo moko siko ya banani sou parce que soto komi ndengo lobi 5 on a 5 na banani finalement non kolo Minzoto wela zanga moko te au monde to ali ba Minzoto wela to mibale papa mukande avandi kuna na ngai monde to ali Minzoto wela je dis bien
mais est-ce que au groupe oyo na préféré ki pona na boma ba polémique na ba condamné na préféré na pesa au groupe Takinga parce que ba kena Takinga ti ba kozwa Takinga ti ba ko banga ko poza kombo na bango ti ozomona et voilà quoi mais au kuna moyena cité ba tongo zati pourquoi na cité bango na ko cité bango de siko mais tant que mala Congo kuta bango te ça je le dis la vérité parce que sokanga na nyati na kine bon éviter ngana concurrent na bango te et puis baza opposants na ngati ils sont pas des opposants mais ce sont peut-être des mécontents. Vous étiez ensemble bon on travaillait na bango ensemble bon Kabwani qu'on travaille ensemble oui qu'on travaille ensemble mais ils sont différents parce que mon soye na minzoto tu feras l'illusion d'être mon lobby ah Takinga ah Tatana Mukandeya ah Danga ah Murumba ah Abulangando ah Mutuna Coupé ah Mukandeya ba misuso basali ba groupe wana ba bani kombote na se bande wana se kibinote attends ce moment là mais na bande vérité vraie je dis la vérité vraie que vous n'êtes pas connu personne ne vous connaît il y a que vos épouses qui vous connaissent et puis boyebani ka na kati ya parcelle et puis na moi chance muke na baba na bino boyebani na commune faut diviser par deux mais le reste ils sont allés connus dans le monde je dis bien monde ngala on est en Europe baebinga na les États-Unis partout baebinga donc batu wana bon yango na mona intina konne regarder comment minzoto wela ba confuser mo intile parce que minzoto pena sote minzoto eza abisote eza na kolo nango o apesa kombo na apesa ka na lingala et na français abaki les étoiles après comme minzoto donc eza ka ye yango na bisoto ko regarder kombo wana teza sans step na biso si ko groupe actuellement ezoko ko appartenir na kombo ya Takinga kombo oui parce que ba rejoa kombo te ba ke na télévision na CCTV ba ke na télévision ole ba kine ko sala ko ba makam na bango o ba ko lo ba malamu misala ba ko sala ils sont allés là-bas pour m'injurier pour na ba kine ga ko finga ngai ko finga yo sala bango nini juste pour la séparation comment mais na comprendre le phénomène wana te ba ko finga ngai ba finga ngai ba belé ba kine na mission na bango ndena lo bawa Motiri a témoin. Je cite le nom. Motiri a témoin. Aibi ke ba yaka ba finganga. Na ko landa ngobina télévision zo finganga. Oh yedani. Moi je ne les ai pas répondu. Oh ba finga ko nani Masasi? Oh. Moni tango tangi wana oyo tangi wana za inutile. Yena koti na circonstance ya bon, il n'est pas concerné. Il n'a pas le poids de ce groupe-là. Donc lui, je ne citerai même pas son nom. Donc ce sont... Moi, il y a même des bâtiments qui sont dans la salle ici. Dans la salle ici. Mais tu sois nité le mot abandi ko finga ngai. Mais dans la salle ici. Vous savez, il y a un moment où on a cité comment on a bangoté pour... Si on a mis on a ngoya. On a moni rando na mino za kala na Masasi mais en tout cas tolingi ma okota na polémique au lelo te to bike to sam comme si to okota na polémique donc on a promettre tous les téléspectateurs au balanda biso tous les internautes hein na promettre bino deuxième épisode na papa Takinga biso mbalika na plateau pour lelo za ka visite neto bito ko sa télé réalité ya bisika papa Takinga répétaka bon monika ndenge organisation ya nyonso ndele ki donc ba mona polémique papa Takinga to kota ngo poto bi na masona bino bien na Masasi na ba misusu na otangi ba komba malgo bombi ba misusu mais to kota mo zam ko misusu alors sunga biso o présenter biso bana na yo to kuta bana yo vraiment musala kitoko ba mama minene ba vandele biso na ba papa to sunga malano otangi la biso na ba kombo na bango par rapport à présentation bon to kota makamsusu avant de présenter bango avant de présenter bango na kosenga na bino mbala sima ezala secret ndenge yobi kaka entre ngana bazala surpris mononga na ba internet banini pour vous dire mon passé na mizoto je ne l'ai jamais dit le bien et le mal même des risques ça na kofungula pena motema na ngai pona naninga ko lobango te na bombango pona ko vivre mais cette fois-ci faut na loba yango
ça en tout cas na promettre mbala sima soki boye to ça l'émission c'est ma ya passé tina présent na ko ça en tout cas ça clair boko moi mingi bakoganga mingi bakokama fungola minoko parce que la personne qui est en face de vous s'occupe naza ki nzambete mais naza sont invités naza invité parce qu'ils ont tout fait pour m'éliminer physiquement. Ouais, mais au moins il y a quand même un mutu moko. Papa avant di wana. Papa Bokilo. Wana zali au moins c'est un grand acteur, un grand metteur en scène. Au moins tu es toi takinga zonga simate, metteur en scène yewana. Du début à la fin mise en scène yem ta sala kiam. Tant de ans aïe force ma sanganati. Et puis bah il y a un logo là de ans aïe pour mon quoi que sanganati. Bang sabango de. Et à boire ba même. Alors si qu'on est une présenté yo. To bandi na droite na yo. Bah vous pouvez au bandi représenter biso mon comment. Yo boye. Moi nanga banda asa nanga même 10 ans même plus pour y abandi moke na maboko na ngai moke ti aboti pe na aboti kana maboko na ngai comme na ye Christelle Tirida Christelle Tirida yeyo Tirida oya ndi wana ye akomina no tamula mingi te hier, à peine, je crois, à Banda continue à groupe à celle combien de temps non, 20 minutes. 20 minutes. Vous savez combien 2 semaines, hein? Comme on est ma mari. Elle est très timide. Mais timidité, on a. Avec ta kinga, tu rebalancer à timidité, à fond, on a ma casse. Oh, elle a dit, elle a Nadège. Nadège, elle est actrice, chanteuse. Il y a Zananga, ça fait un peu aussi longtemps, mais pas le rôle. Parce que hier, c'est 10 ans. Nadège n'a pas na kuna Congo, mais tu travailles na ye, na groupe Nanga. Combien de temps? 9 mois seulement, il y a le Kouta. Oyobanga. Une année. Il faut le barrer bien, une année. On a maman Méje, actrice Nanga. Il est passé quelques secondes. On a eu 2 semaines. Méje. Oyokuna Andrea. Andrea, il est censé combien de temps? 5 mois. Mais, à zo promettre. Afungaka matoi na ye malamu pai na biso bakulutu na ye. Pe ayoka biso. Atala etambo na biso ayoka libanda te po soki nzamba asungi akoza pe na chance akoza pe na mwa étoile moko bo mais soki ayoki libanda mawa trop au moins na kozongela Tirida mbala mbala Tirida azali produit nanga ata kepa mususu na so na lakele ko simba na lakele te voilà oh kuna mai banga Buna na kisasa tala groupe Salongo yeyo groupe Salongo nzoi maibanga komepa ya takinga ayeko sa nini ayeko luka boyebi maibanga yaza a toza ba administrateur 3 yaza moko ya kati administration ya administrateur voilà maibanga owana kuna mwana nga mwana robokola na Congo mobulu mais nzamba sali grâce lelo ayi akuta nsu na ngai awa poto bane na Congo kuta na ngai awa na ko sala tout po alongola mobulu akumi ko yoka omoni kamera eza kozwa ye tanga sabra ye bateke pa kozwa ye eloko yo sali wana elakisike makambo na bieza ya solo. Tolongwe pas ya Zizel, ye Zizel. Tolongwe pas Zizel, ngabe ngeta mso Zizo. Tokome pas ya epai boye. Oyo Palus. Palus ali comme
Ah, ça c'est... Palus, aza mutu moko, a garçon moko, non, nazo bezanga même le mot. Il fait tout pour moi. Palus, nazo sala comédien. Karaté bongo maintenant un comédien confirmé. Azali directeur na bureau nanga. C'est lui le directeur. Oya lundi na pembeni wana Mbuta le voile. Mbuta le voile azaki acteur nanga tanga na yana tout la liboso na Luanda. Tanga na bimi yepe ake pembeni. Tanga na yeko zonga yepa zonga to kaza muta sikate. To zane la to vane de moi mingi. Ante ta évoluer rappelle na moi groupe ne moko diriger parce que wana zali nyoso wana zali ba allié nanga. Donc groupe ne wana ba koko nanga. Ye mwana ezaka groupe nanga. Voilà. Si on a sauté dans Nayawa, on a vendu yo, bah tu peux à bureau kaka. Mandukous. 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 Mais voici. Il y a des jours qu'on simbaraté. Bah je me suis arabengane bele simbaraté. Parce que nga vient à bango. Soka ke pembeni na otama ndefu na ete parce que yanga ya plus ce que yaye. A ke pembeni na zongi sina za mona ke malembe simiti na kina brital. Mais na ça quand on a bien na bango un jour. Alors bango ba simbi bureau donc le secrétaire général il y a bureau na biso yé wana CG. Voilà. Alors pour na comme na sikoyo awa avec beaucoup de respect. Il y a da kulut na biso nyonso. Papa na mukandeya. A kulut na biso mongo vieux peko. Ba bien vieux pekos. Ndenga zawana na bato ba mona na monde ba yeba ke azaka obina azalaka tolo talawa. Libumu talawa, matama talawa. Pembe. Bato ba kansa ke meti. Mais pembe nega mona na makolo na ete. Ndenga zawana ngana ye to bandi na ba âge ba ngai to ba 10 ans ba 12 ans ba 13 ans donc disons na ba âge ya en dessous ya 12 ans to zokola na ye nzela bande poko wana tilelo to bandi na ye banda tango wana tilelo plus tard to ko fêter amitié ngana ye parce que biso mbali na ye to komi mikolo le bleu peut-être aux assoutiens, la photo et occasion de fêter. Voilà. Et enfin, moi-même, moi je suis celui que je suis. Et je ne suis pas celui que j'étais. Et je ne serai jamais celui que je suis aujourd'hui. Vous avez en face de vous l'ancêtre. Ancêtre. Pas icône, pas au président, pas à ce qui nani. Ancêtre. Ancêtre. Voilà, c'est Takinga Jetelongo. Merci beaucoup, Takinga. On a vu présentation et ça Sobola Muming. Mais groupe déjà, depuis que au Saliango en Angolais, combien de temps? Bon, au moins, na sala kango tamsu na sali na bimi Congo. Na bimaka mingi na Congo. Banda na bandi ko salango na banda kango na 2000 na banda on a 2012, c'était avant 2012. La bande en 2010. 2010, Tilelo. Christelle a sali 10 ans depuis groupe band. Depuis il y a zananga a umeli nanga nazoki muke mama komona ndeka komi munene wana munene pa mbaki nzo. Alors bata génération na ebake wapi? Bata génération na oh mai banga zo la solo ko yo génération na ba tu ya âge na ye ya tango ya banda. Génération na mai Maïbanga. Maïbanga Maria Zane artiste à Kalametanga Yaki et Pananga Akuti payé. Yakuti et pas Akuti. Donc 10 ans. Voilà. Mais pas Takinga, na kata groupe ozo continuer à recruter ou bien ezana pour na moni apparemment ka ba maman ba tante ndeti ban na vraiment bazate. Ban na lokola ban ba jeune fille vraiment en tout cas bazate.
ba jeune fille bazali ye azobima mokolo parce que ni akomi bourreau. Non, Christelle, longoli Christelle. Zézé pas dans moké. Ba jeune fille bazali. Mais son autre maman qu'elle soit compréhension. Ba jeune fille toujours qu'on est recruté, toi on a besoin ba jeune fille encore. Toujours comme ba jeune fille pour tout ça maramoto tout ça là. Bino pe na presse bo sunga biso ce qui a fait moko to eloko quelque part. Oui, na ebi mutu moko garçon moko jeune moko mona ye nani. MOKE. Moke que t'as fait. Voilà. Moke il faut ça la eloko wana. Avant Nabima Congo, à bête à Moutoua, le spectacle, tout ça là, à son honneur, qui aime ta saliango et tika est marqué. Et cause à la vraiment, Nabike, sponsor, on a bis officiel, il y a chaîne M La Grâce TV. Disait Azaya Bapoma, Maître Boss, Nabike, à Koluka vraiment en collaboration ou en partenariat na M2 Pro TV et puis na Maman Beni Bolamba TV, na Keren TV, voilà, Keren News TV. T'as la suko bela ba sponsor au tozum malamuko. Donc veut dire événement au coûte que coûte au tema tembe, mon coloto et salema. Opérette, y a papa taking et bêta. Mais en tout cas, vraiment, Nzambe a pambolayo. Nzambe a pambolayo. Maman Micheline. Merveille, pardon. Maman Micheline. Nzambe a pambolayo, mama. Ikambo, osali biso. Apesa yo oyezangi apesa yo oyezangi abakisela yo mingi ndenge sungi papa takinga bongo soki natangi moki te nakozwa problème oh moke bopesanga kombo ya chaîne. Voilà, c'est ça. La Grâce TV. Chaîne oyo yekobimisa takinga. Atana bunga kie bango baye kokundolanga. Merci beaucoup Papa Takinga. Popesanga pe kombo ya bandeko nanga yoyo. Akapo cameraman. Oh, naibi ete. Tout ce coopérant na ye, moko ayebi to coopérant na ye o. O ezali mbala liboso te kuna na palais. Bongo asa na sima nani. Oh kabakata ya kombo ye nani wana Nzambe. Omoni komo ya Nzambe tongo to be Nzambe mingi so de tête na bien to beleli yo Nzambe ya liboso onyo so landi le créateur. Vous comprenez? Merci. Ngana regete ka Papa Takinga po bebisi kombo na Micheline mais merveille. Non, ngana bebisi na kombo na ote boni merveille o kuta o ko selinga makambo merveille. Bandeko soka na loba ki Micheline boni misanga Micheline azali mususu kuna. Kasi oya bandi liboso na ngai awa ezali merveille kotika papa te tango nazali na bomoye nani wana merveille ebongo oyo nani moke Merci beaucoup Papa Takinga, comprenez dans l'ambiance vraiment. Les lots avaient quand même visité d'absence à l'Ivola Momingi. Alors Papa Takinga on a mis les lots vraiment donc ils avaient 50 Sangani, c'est déjà une grande famille. Message nous en angoya coloncer Papa fan nous so balinga Papa Takinga. On va espérer quelque chose de bien na banda na bango pour na Papa Takinga pour vraiment ta kezaki télé réalité. Na salaki présentation na ba présent mais il y a aussi des gens qui sont na Libana Mboka au bazape na katia comité. Par exemple, Papa Aaron na Irlande.
azali conseiller spirituel na ngai Papa Aron et puis Kokodia Nzombo Zembla il azali conseiller artistique na ngai voilà et puis na bosani tie nani Papa Guinon il est pas azali conseiller spirituel donc équipe ya conseiller spirituel na ngai na mama Jetou na pesi mbote po yoza mama na pente mingi ba papa bongo mama na pesi mbote mama Jetou yango wana comité na ngai o simba ngai libanda voilà soki na bosani mosusu peut-être prochainement na bon numéro na ngai pa téléphone na pesi numéro de téléphone numéro na ngai téléphone ezali plus 244 932 144 846. Je reprends. Plus 244 932 144 846. Au Bengi, aux Utakles, on a WhatsApp et même numéro. Bon, on a pesi mbote mingi, en tout cas mbote mingi, et pas un prophète Conde Paulo Dominique. Wana prophète nang biso oya liloba esika biso tozali kobikela prophète Conde Paulo Dominique na mama Safala poso tangi papa tanga pe mama prophète Conde Paulo Dominique na mama Safala. Merci beaucoup Papa Takinga. Là je dis merci et pas ya batonyon so tozali na bango artiste nyon so ya Papa Takinga. Merci beaucoup. Na lingi ba mingi. Talaka omoni da musala wango. Merci beaucoup l'équipe Elanda Kinga là na moni Christopher Monki hein babi mon pote yazala toujours au bras droit donc tout tambola toujours ensemble. Là na moni Akaprom tazaki derrière la caméra. Je dis merci pas ya Arnaud Kambolo babi Mikolo a un problème pour lèvres rosâtres zolukele ba problème. Merci na tonton Nzambe donc Nzambe babi da alataki da cher à côté les biso na M la Grâce TV. Toute une équipe mobimba na ngambu ya Am2 Pro hein, na moni papa Matou Daniel et puis maman Béni Bolamba. Merci na soutien na bino appui na bino esa biso Bolamba mingi. Là na moni sponsor officiel na ngai hein ya chaîne M la Grâce TV. Nga obenge mingi coup de pouce. Donc coup de pouce na nga hein, je te dis merci. Zé Azar ya ba poma hein, le cœur de sa femme. Merci pour na soutien na yo na moni Adama Domingos bango nyonso équipe eza monene. Kijo Archi hein Papa Takinga yeyo. Donc aleli il faut abeta moi elo mombo et si pesa batu na kati Angola na bino nde vous avez force tranquille nanga vous avez force tranquille ya ngambo ya moke na moke so donc tozala wana pour na pesa Papa Takinga force et ça mabola mo mingi na comprendre na banza bo comprendre télé réalité o tonga to lakisa bino ndenge Papa Takinga za ko évoluer za ko avancer na mboka oyo. J'espère que bo sepeli bisika bozwami. Merci beaucoup et que au revoir. Nabi que au prochain numéro Papa Takinga promettre biso ba vérité a obimisa. Nabi que vous allez na pour nous oser lango. Merci, au revoir. Ciao ciao.